Yango yango succès oyo la baronne azo sala bato bolobelaki mabe na reseaux sociaux bokobetele maboko te boko felicite te bokobetele ata ba emission ya kitoko te yango kolata oyo la baronne azolata mwasi azanga madofolo ba bino ba oyoyo na ba oyo boanda kotia ba commentaire na ba oyo boanda kotiola heure tout na roba mama olangi na lipapa bokobetele maboko te bokoloba ata te ah me bino boloba bozelaka asala likambo oyo ya bien bosepela surtout soki bolobelaka ye po a change ye kutu aza ne kaka ndenge azalaka mabakeseli bino eloko bozelaki te akolata classe elegance mwasi azanga madofolo abendi bote akotambola lokola madame ya poto d'avance aza madame ya poto deja eh. Bovandi kaka bongo bozela mabe eh. Botala mabe eh. Mpo nazolanda mpe bino moko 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 na bino bato bokomona bakosala mabe na internet bolobi ah eya la baronne faute ya la baronne bino bobotamaka mpo na kopia ba faute eh? Sia ta pata iyolela ye. Adidas are yango yo pene eh, okabi original okabi eh, okabi eh. Fere yokela mwana mwasi yo mawa eh, akoma jike sia makela nde na ngai Mama bakolua Adidas are yango yo pene eh, okabi original okabi eh, okabi eh. Fere yokela mwana mwasi yo mawa eh, akoma jike sia makela nde na ngai Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya Papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. Mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote Bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse Sainte Ingrid Kabongo. Ba mama ya la Chine na ba telespectateurs bozwa ba tension ya trop mpo na la baronne. Bobondela la baronne tika tala mokili otalo boye. Ba misusu bo deserta mpo a la baronne ayokaka te. La baronne asalaka boye, la baronne azongisaka boye. En tout cas, nga nayebisa bino banda kala eza yango te. Mais lelo oyo bokomona bino moko no. Nakanisa bowumeli na kati ya reseaux sociaux. Bo comprendre dejà. Batu bayinaka la baronne po kaka aza la baronne. Esili kozala Carine Mokonzi la baronne, ba oyo bayinaka ye bayinaki kaka, ba oyo balingaka ye balingaki ye pe kaka. Eh, eza nango te po na boye to nazongisa boye rien. Tala ba chinoise mosusu kutu bakoma kosala boye. Orie a passe temps na ye ya ko deserter asala buzoba to ayina la baronne sima nango aya kosimba litama. Orie pe asimba litama moko akosimba mibale pe na kati ya toilette, toilette pe publique omona pe avandi 10 heures du temps faut babetele porte abima sinon te babengi ba pompier po mawa eleki. Alors ba chinoise mingi bakoma kosala boye soki makambo wana asepeli te mpo na la baronne makambo wana eswi ye mikolo wana abombami akolanda kaka mabombami akobenga te akotia commentaire te kaka abombami aya chinoise na nsima mikolo ntango akomonaki a ah, Karine ayaki nde na raison nasilikaki pamba abimi atie commentaire to abengi wana pe la baronne ee eh, robot robocop robolider okende wapi ko nakende wapi nabombamaka wana ee mpo alongwa chinoise alongwa na empire ya chine akokende pa banani pa babikrokoto baloso oyo ezika ekangama na nzungu ekoma mwindu ole yango bololo eh? Ah, te ba mama ba papa bana ba bebe na ba koko bokomona la baronne akopesa elengi akopesa gout akopesa esengo eh na ba musicien oyo bino bolobaka amanka bango akopesa bango esengo apesaki le grand mopao esengo te apesaki esengo eh. apesaki feregola esengo te papa herve apesaki esengo papa herve alobaki bien nabanda kolobisa yo te natali promo nasepeli merci eh. Apesi poto elengi akota na Versace apesi bandimi nyonso elengi afungoli ba relation oyo alaki ya kokangama asengi Tabu Fatu pardon asengi Miriam Mokonzi Owete pardon ba Blandine Omar bato ebele azongisi relation bovandi kaka ah kara bokozela kaka mabe boloba me lokola mpe monoko esalaka bino mokusa Soki bolobi nkombo na ye te, bokobela. Okomona likambo ya moto mosusu ya Mansa Fululendu. Mpenza makambo ya Mansa Fululendu etali la baronne na nini? Mansa Fululendu kuna na Kimbata. Hein? Ah. Ale bino sikoyo bokoloba soki Masafu Lulendo asali boye eya Carine Mokonzi. Depuis quand Carine Mokonzi akende na Kimbata epai ya Safu lolendo. Donc munoko esalaka bino mukusa. Nakotala ba emission na bino ti. Natala so bokoloba nini ya malamu mpo na la baronne. Mais nakotala emission yango eza likambo ya moto mosusu. Mais ntango bokoloba o oh, soki moto abebi boye ba parents na ye te ba noko na ye te ye moko pe te mobali na ye pe te mwasi na ye pe te bana ne pe te mama ne pe te papa ne te eza la baronne ah ah bino eh basi na mibali eh? Basi na mibali basi baleki ebele wana nayebi mpo na jalousie bien sur la baronne ya mwasi ti aa na batolo mibale na bateton eh, yo na nga toyebi yango tomona yango na image na miso boye nano tomona te kosimba tosimba te komela en tout cas tokomela te nani akomelisa yo to na posa mai ata otikali na 2 seconde okata molimo okomela te eh, surtout yo yoko eh, ata osali silim ata obeti tai s ata okitisi kupe omatisi okomela te ata otangi mbongo ya na bakolo nango e era ya omela mikolo aomela yango tentire ebimi asolozolo boni yo ya famille grand frère hey, grand frère famille mama paradis madame asolozolo eh. Henrietta de Jésus Henrietta e nakosala erreur te nabenga Henrietta o Henrietta Tartaruga non Henrietta tar Tartaruga te mpo Tartaruga akanisi nakotya nkombo na ye Tartaruga ninja esone mabe naloba yango na français ok tortue ninja yuma wana bandeko tortue ninja ezosone bien eotya ye mpe beauté eh? yuma wana yuma eh. Ntango na tanga Henrietta yebi kaka na kosala erreur na kotia poste no ya ye tartaruga tartaruga ninja tartaruga eh ezosone makasi eh? Na portugais somo eh? Tomeka kotia wana na espagnol tortura ninja na espagnol esone bien tortura ndenge moko tortie elaka mpenza bongo na espagnol e mama e totya yango na lingala eh? Nkoba nkoba ninja bandeko nabebisi te aza bost atambola na Henriette ye alobaki amela nzoka amela te ma alobaki amela rêve ne alaki amela en bon e eh, heureusement Henriette alaki alaki ne mayele soki alingi avanda pembeni ya mama leka kote oyo Henriette mpe azolekisa na kigentil toi papa Tartaruga ninja Akim Akim prince de Lausanne Akim prince de Lausanne il est tellement beau bien habillé soki otanga mbongo ape na taille. Molai mpe koka. Teinture mpe epesama kitoko. Makolo ape na nzoto akolata eh, eh. Elamba mpe etosaka ye eh. Akim, Akim, prince de Lausanne. Bon, bandeko, nazongeli bino. Eh, wana alekaki eh? Po kombo Henrietta ekotaki eh. Henrietta eh, de Jésus. Bon, bandeko, bandeko, botiaka ba commentaire. Yango la baronne akoma osilikila na ba commentaire eh? Po la baronne asilikila bino ba commentaire te. La baronne vie na ye tout banda abanda réseaux sociaux aloba na bakapage bato tout batoli azala kopesa na equipe nationale awa na equipe nationale moko te asilikila commentaire ba commentaire boyebi bango te ata oyebi ye kosilika te bato bazoloba kutu toomona bango te bango nde baomona biso Te la baronne ye moto ya liboso asala super talent ya monene super talent oyoyo meme na rtnc basala yango te meme na tele zaire basala yango te basala yango a rien basala na bango mebimisa bato te eh, na renapec eh? à nous les petits émission wana nga mpe naleka na radio mais ebimisa bato bato yango mpe ba vieille chanza bato yango mpe batikali na vie ya réseaux sociaux bato yango mpe ba musicien bakoma kotia bango mitema na ba poumon na ba genou super talent yango mpe ebimisi lisusu bino ba oyoyo bazozo nani ayeba mpenza ke bazozo bazalaka na la Chine bato ebele bayebaka bazozo baza libanda la Chine nzoka baya na kati ya la Chine mama ye grâce à chinoise na biso mpe camerounaise ye nde moto atindaka ngai na developpe ba idee mpo aloba na la baronne Carine Mokonzi yo oza oali nani imperatrice imperatrice te imperatrice te oyo ya langi mosusu imperatrice te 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 empereur emperatrice oui ali emperatrice donc ntango alobaki kaka bongo mbala moko ngai idee developpe nalobi mais non bazozo bazalaka na libanda ya paradis te na libanda ya empire te baza na kati ya empire o oh. Bongo bato basalaka ba coup d'etat balaka na nini na kati ya mboka te bato basalaka rebellion bakendeke libanda bakomi na bango bato ya libanda te balaka na kati ya empire babino baoyo babino eh, Raisa Mpungu mama Kimpi boale ebele boleki 1000 ntango nakoloba boleki 1000 eh, un mpenza na 0 0 bakisa 0 boloba ta koloba ah en tout cas tala mitema ndenge ezovimba bino oh mitema likundu du Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo. Number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.